Mbote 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 nabino bandeko eza wabino mama Henri Kidumbu Shembo TV wasala ka emission ya Yesu Yesu na temi susu awa pona pesa emission na ngai. Bizu bizu na ba abone na nga nyonso na ba oyo ba sapota kabiso na conseil na kobakisela biso otozanga ki ba msu ba pesa ka ba histoire na bango ba msu na lite ya pete ba msu na kolamba donc côté nous to côté la kato zanga kate bo ba sali saka ba bizu bizu na bino ba bike moto alinga konda koyebisa yo erreur no bola muno nyoso oya bombela ka yo wana nde ya mabe na sa mingi tako ba bande ko ba ya mwasi lelo soki na telemeli lelo soki na telemi awa na temi susu pona na pesa merci merci na ba o nyoso na tangwa pasio yo. Natangwa pa sur bazo bimate bafani na banda ku excuse na zali banda mpepe bafani na banda ku moko zanga baningo babenga katoko mona ta mibale misatu yebaka bangwa na tangwa pasi petangwa bisenfoza na bango oyo komona ka benga yote ni ata visite moko ba si prendre yo musika ndi babito sa moi distance ye kuna la musika yo na porte bosololi ataza kana quartier na yo soka salango te ba zabaninga moko mape. Ba oyo neti to tiana ba église ba pasteur ba zo tiana ba église ba zo tiana kati ya Facebook ba zo ka bandi monti na kati ya Facebook ba za ba tumalamu botika bango te na tango esengo boza na bango pepo na tanga pas ba supporta ki biso papa na solo ba mingi te ba mama ba ya mwasi na solo ba likambo kaka na pesi merci mingi na Abigail mamas family en tout cas baninga. Groupe wana ya Abigail Mamas Famille. Na français ba bengi famille. Ngala za na kati ya perfa en Australie. Groupe mo kitoko. Oyebi ke bazo participer ba tuti na pasiawa. Balobi mutu na mutafa na ndaku na mutu mutu atala mutu te. Me bazali wana koleka na ndaku ya batu. O eska moteme ko touche bango bazo ke ko tika ka biloko akolia. Abigail Mamas. Na groupe nomo bimba. To pesina na papa Eric Chim. Ye kolo eloko projet na ye. To yoko pesina ma presidente Anto. Mama Anto. Na oyoko landa mama kolo. Bango misato na bazo tika batute na tanga pasi. Mama. Nzamba pambo la bino bakisabino Abigail Mamas. Famille. Na kati Australia na pef. Bazo sunga batu. Bango ndeto babaze église. Oko sutuka kananda kuboye. Oye bito fandi oza. Oza edo otali ba television. Otali obini olambi. Mwa kana porti kokoko. Ofongo la boye. Groupe Abigail's Mamas. Kolo. Mama Anto. Papa, papa Eric Chum. Baye penza baye ko visite yo. Nanini botu nangayi. Botu nangaba na pez. Se boza na mite a malam loka papa wana na groupe wana. Boke liboso na banzi communauté na biso en Australie toke liboso nde ba communauté musu ekenda tala kabaka ta carton na bi yango na ka porte beti kokoko na bi nani wana balobi mikolo ba tala na kate mikolo mtamtana ndaku na ye na fongo la boye na mona kaka Abigail Mamas tala kabaka ta carton mama retoe pour na visite na makambo tozo sungana. Okoza ta msuba msuba banda ko sala kate bien sûr gouvernement c'est sakana mbongo mais biloko esita ka boko za na bana ebele oya abakse bino plus simple na biloko wana obombi yango pe stock ya yo yango wana bauti musika botala nga la fanda kana klaxon musika baomba fanda kana mirabuka mebazoya hein batandanga to tika bango toko tika ko soutenir bango te. Depuis ma kambo e bana tukangama na prison na ebite so ba musu ba benga naka okomona mususu ba tala naka baza na bango me oyo bazo sala musala bande kona bango te baninga ka tokutani awa tokomi family ba bien ska bokutani nde bokomi family oka ka na porte no ba uti soki mirabuka kokoko ba eko funga ba elota kabaka ta carton hi Abigail Mamas, boumela, boumela. Oh, nous sommes comme ça, na vina bino. Bino pesa boleki na ba sante, boleki na ba sali, misusu anzambe, boleki na ba tumususu.
pour besoin quoi assister bah tu na visite na biloko à kolia bien sûr na porte biloko à kolia ou izanga kate mutunyo sa sa na biloko à kolia mais soko monyo moninga no ayelio nzamba pambola ebango papa Eric Tum mama Kolo mama Anto groupe na bino Abigail mama nzamba pambola bino mabe na bino eza wapi bozo sunga alobite oyo nyonso Azana kati Australie na PFAO, azana besoin biloko ya kolia. Ata soko za biloko ya kolia, ozana besoin osala stock mususu. Benga bango bakoya na kabaka ta tala kabaka ta bis. Biloko se tondi bakwa ko participer yo, bakwa ko assister yo. Bo dutete, soki na bamboka mususu batandengo na bazali, nzamba pambola bino. Bande kuna tango, il faut ko yeba ko benga naka. Oyeba santa baninga. Ola mukindenge nini bana bazandenge nini zatanga kotika na tetang moningo zo benga ozo assister batu ozo assister batu ndepe mapambo lino yangwana ezo consoler batu mitema Abigail mama na zami ta kloba oleki bango awa na pef oleki oleki fona kumi sabino boleki bango makolo manto papa Eric wa simi makambo boleki bango nzamba pambo la bino bo continuer musana bino communauté to se rappelle la communauté congolaise awa bo subo tali batu boni soki na mabandi ko tala te bo zo exemple Abigail mamas bo bana ko tunaka batu na bino communauté ba peuple na bino soki mwa quelque chose ezali otali o mama waza singo mama asa koli o koko atambo la kali susu te mama asana ba bébé ata savon ata nini ata ke la porte sa bloko bo banda bolanda lokolo wana bolanda lokola nani ya Abigail mamas bana pef ban Australie soki na ba Paris ba Allemagne ba Amérique ba Maroc ba Afrique ba Tunisie ba Égypte po ba tala kangati na Égypte soki bozana ba tande ngwana bo banda ko assister bo benga ka bande ko na bino bo consoler bango na tanga passion ba lobi kufana ko kufo mona banani balinga kayo na tanga passion ndoko ba mutu malamu naza mingi tako ba Abigail mama bravo nzamba pambola bino bo kende di boso longonya oyo akosana besoin biloko kolia ana kati na pef azana besoin biloko bana biloko na yo moko ya kolia biloko stock ya ndaku soko sana besoin bo benga Abigail mamas azana 3 numéro numéro à liboso ango 0-432-49-888-1. Soko zi wana te ozi o 0-46-91-67-9-9-1. Ozi amisa tu 0-43-255-15-22. Soko luki ba Abigail mama so bengi na ba numéro na pesi oza na besoin a iloko akoza na koya ko assister binote akoza na ko salisa binote en tout cas mbote mbote na batu nyonso oyo balandi biso disoleza seka kamoko Abigail mamas na katia pef merci pona li salisi ozo sala ozo kende na bandaka batu ko salisa Abigail mamas toujours likolo likolo Abigail mama bamboka musubo na d'exemple na liso na beti soki bozali wana bozana biloko na ndaku ozana mutu oza riche osaela kango te lekala bandaka batu mususu osaisa bango na zasi mabilanga na ngai ezo abino mama arrête kilumbu shembo tv atelemia masoleza kitoko masoleza wo mbote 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 na bino na babone na nga nyoso opena na koti te akota ami abone e pa ya mama arrête kilumbu shembo tv masolo eza kitoko mabe ya arrête eza wapi mabe ya Abigail mama eza wapi benga ba numéro na pesi ozana besoin biloko kolia benga Abigail mama na groupe ne bakako sunga bino okay see you by Abigail mama nzamba pambola bino na katia mboko Australie pef bino pe communauté bolande exemple ya big Abigail mamas bobenga ba communauté bobenga ba peuple na bino bobenga batu na bino bobenga famille ya Congo famille congolaise ozana besoin eloko pe bosunga na tango za tango pass okay see you bye.